C'est parti de moi. Moto apesa bakonzi gui baaider baartiste, jour na kozala te, bayeba valeur na ngai. Ce qu'on parle, c'est ça qu'on a vécu. Ben était malade, oyo tokoloba bien vérité. Ben na mabo aida bango. Aucun artiste akoti aye na matanga ya nini na mbete hôpital. Fallait ngaka zoba na bango, artiste en danger nde. Facture moko ebimaki na mama yemo, 7 millions 450 000 francs congolais. Ben akokufa, ntango akufi ebongaka baninga kokisango moninga na bango akufi, baye mbango mbango. Aucun artiste. Basi congolais bango basantaka l'odeur. Koloba wala nalobaka na kanda. Quand Ben Mabo était malade, nabengaka Vejanana. Sasa wana totambolaka na facture ya 7 millions 500 000 francs congolais. Ngambo bana ngamba mbongo jana na mbongo wana ebele na boye te. O tia Kongo alekelaki biso mwana ya niki, babenge na report, bokutana papa no jana na o te, tozela o moto so amati avion. Conteneur toza kotambola lelo, ezali sortie ya corps ya président Ben et tomoni Chaka Gogo oyo aza moko ya baorganisateur. Bonjour, oui. Bonjour, bonjour. Ve tolingaki totuna yo quelques questions par rapport ya matanga oyo. Et pourquoi corps ewumeli makasi boye na kati ya mort? Bon, vraiment, on a dit presse, ce qu'on parle, c'est ça qu'on a vécu. Omoni, souvent omoni namonaka Sam Shinto awa. Oui, Sam, bazali. Comprendre, si nous étions organisés, il y a des choses biso baartiste tozwaka yango devant. Souvent leka télévision ke baninga baartiste tosala mwa kese moko ndenge papa Mosengo alobaka, tosala kese moko ya solidarité mpo na so likambo ekwei. Ndeko na ngai olobaka ke lelo jour na kozala te, bayeba valeur na ngai. Nayebisa yo oyo lelo mama Olive o Kabila o nini, mais batout, c'est parti de moi. Moto apesa bakonzi gui baaider baartiste, eza mpo na bien. Mais jour baartiste bakonzi wana bakolemba, wana eza mpasi mingi. Alors quand Ben était malade, oyo tokoloba bien vérité, aucun artiste akoti aye na matanga ya nini na mbete hôpital, à part papa Nioka Longo, papa Vekisi na bato ya Sokoda. Naleki na batelevizio, naleki, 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 ata artiste moko te. Ben akokufa, ntango akufi ebongaka baninga kokisango moninga na bango akufi, baye mbango mbango. Aucun artiste nde. Facture moko ebimaki na mama yemo, 7 millions 450 000 francs congolais qu'on devait payer. C'est là le problème a commencé. Alors on cherchait l'argent, on n'a pas eu l'argent. Alors ministre akiti des arts, mais ministre akiti, topesi vraiment félicitations, asalaki un bon engagement. Mais malheureusement ekombaki 2019 2020 nini, budget ekweyaki. La Sokoda mpe kuna mbutu mbutu, rien n'allait. Alors il fallait ngaka zoba na bango, artiste en danger, nakoka mikanda pa ya gouverneur ya ville, Gentiny Ngobila. Ye nde aide biso, tozwaki corps na mama yemo nde eya awa. Maintenant le vrai problème, c'est quoi aussi? Ben Mabo azalaki un grand artiste, un grand mécène culturel, un grand culturel, un dignitaire d'État. Bakonzi balobaki non, bozela biso mpe baloba komona biso mpe bima na matanga. Famille alobi eh, te, kambo eleki trop, mambo eleki trop. En tout cas famille bazwaki décision bakunda mutu na bango. Ngai nabimi bakonzi ya Sokoda, nga betala na biso ministre, soki eloko esalami ekozala soni makasi. Non, on va régler, faire que merci. En tout cas pesa Nyoka Longo, en tout cas merci. Bazwi badépense parce que la famille a déjà fait les dépenses, tout, cercueil, libulu, corbillard, tout était déjà kutu. Corps feli bima dimanche passé, bakunda lundi. Nde nasali médiation na boyi moto mpo même gibleki na ye aza komi awa atose. Nde tobomaki moto, bazongisi mbongo, Sokoda azwi makambo en charge, ministre ya culture eza azwi en charge. Nde na mwa lelo tokumi tokunda ndeko na biso. Merci. Papa Chaka, omoni te ke lelo ekomi soki kaka artiste akufi, il faut boleka bolela tout ça? Mpo na nini association moko te, ndenge ozalaka artiste ya danger, est ce que kokomisa yango lokola association moko te? Comme ça bato nyonso bayebi lelo soki musicien moko akufi, artiste moko akufi, bakourir epa na yo, au secours eya mbala moko. Nayebi te soki oyebi te, soki baartiste ebele oyo bakuna avec des honneurs, etiaka Congo, c'est sans danger. Basi congolais bango basantaka l'odeur, ebi odeur. Oui. Solo. Solo yo ozalaki na stade de Martyr te, papa Lutumba te? Oui. Mpe ya sondame. Oui. Chaka Congo, matango na niveau na yo te. Niveau yango oyo, oyo bana Wenge baloba, niveau yango oyo bena mabo aida bango, parce que na biloko na koloba wana, nalobaka na kanda. Quand bena mabo était malade, nabengaka Vejanana abi petit na ngai, naza na province, nazonga capitale, nazongi capitale. Ah, petit na ngai, azozonga, nazonga Kisasa. Akomi Kisasa wana, totambolaka na facture kaka ya 7 millions 500 000 francs congolais mpo tofuta, tobimisa corps, elongwa eyawa. Nakomi na famille, nazwi appareil, natie main libre. Ah, vie nana bana na famille benge basola na yo. Ah, petit, bayaka lobi, bayaka lobi na 16 heures, nakoyamba bino. Ngambo bana ngamba mbongo jana na mbongo na ebele na boyi te. O Chaka Kongo alekelaki biso 15 heures, bongo misekiti eza po tomata epe azali bana bato komi 15 heures, 16 heures, 17 heures. Mwana ya niki babenge na aéroport, bokutana papa no jana na o te, tozela o moto so amati avion. Ndeko na ngai, nous sommes méchants, nous les artistes. Ingratitude toza nango baartiste. Nzoka bene ya mabo amasi, bami bamisi ebele bana poto, bato ebele bana poto se bene ya mabo balata bilamba na ye, zompande apesa bango instrument, apesa bango mambo ebele. Mais lelo, à part honorable Polo Balenza qui m'a remis 100 $ oyo tozwaki première nini étape to ya bome mutu, aucun artiste. Rachidi Kupa, monsieur Rachidi Kupa mpe atinga mpe transport. Aucun artiste, même lelo ntango mosusu tozombe nani, topusa moke, namoni bata mosusu bakonga mwindu makasi, bamonanga te, bamonanga te. Alors banda bene, pusa, pusa moke, pusa moke. Alors honorable Paul Balenza, bozala pied de fer zompanda. À part honorable Paul Balenza, chance oyo bakesi moto alobi likambo, moto yango bakomi, c'est lui qui a contribué. Nayebisa yo, bena mabolelo, le combien? Le 29, 20, 20 combien? Lelo kate le 28, 29. Banda bene mabo akufa le 4 décembre, artiste moko bozwa Balenza na nde bozongela nani? Ouais, bonjour honorable. Bonjour. Oui, kolanda awa toyoki président Chaka Congo ayebisi biso abi yoka nde moto ocontribuaki. Oh, tu. Non, babi association eza monene. Oui, ya contribuer na opesa énergie, mais en tout cas côté financier, balobi yo mpo osalaki une grande partie. Te, mais biso oyaki na premier secours, na première babesoin de busu, mais nyonso etikali, c'est la Sokoda qui a fait ça. Sokoda azwi, parce que en fait, c'est quoi le problème? Problème ekomi sikoyo, mutu oyo aza artiste, oyo ayebani, oyo akenda sango, ekomi on dirait habitude moko, il faut kaka bapesa charge na l'État. Mais nous devons savoir que motu nyonso azala na famille. Ozomona, bon, famille mpe ekozwa makoki, famille mpe ekozala makoki te. Mosusu mpe aza na makoki, mais na hauteur ya motu akufi, akoka kopesa bahonneur oyo esengeli na ndeko na bango te. Yango wana barecouraka toujours na famille. Pourquoi Ben asali mboka mingi, asali aproduire banzembo mingi, esepesi bato, mpe alatisi mpe bato mingi à travers baboutique na ye, opérateur culturel mpenza, po producteur, tout ça. Alors il fallait kaka l'État. Alors l'État, ndenge tomoneli mikolo oyo, même moi qui vous parle, naza élu ya peuple, l'État aza na badifficulté makasi na chaîne de dépense. Mombongo ebima, yango wana ezwi temps. Biso mpe na Sokoda botoyolanda matata elekileki, bokende boye, babloquer compte, bosala boye, babloquer compte, toyala nango te. Mais lokola tosisi makambo yango na bambongo ekokaki, tobi bo tosala, tokunda ndeko na biso oyo azalaki administrateur lokola nga. Yango wana nyonso. Alors nyonso ezwi charge na Sokoda, mais eza na bandeko mosusu ya bonne volonté lokola bagouverneur, première dame, bagroupe ya contribuer na contribution na bango wana. Sokoda asimbi yango te, eke na famille. Voilà ce qui a fait. Mais koloba ke nga nazwa te, je suis pas le seul, tout le monde a contribué. Mosusu. Merci beaucoup. Siko organisation bosali ndenge nini? Bakoexposer corps wapi? Et puis lobi? Corps sikoyo, lokola so tolongwa awa, toke na kotia plaque na ye na nani, place des artistes. Après toke na salle Kofi oyo eza na côté rond point ya Sosimat, ekangami ya pembeni ya médecin de nuit. Après lobi na midi 13 heures, tokolokunda yango na nécropole. Après nécropole, libota ekosala bien de consolation na bango, mpe famille ya bajournaliste na ya baculturel bakosala mpe esika na bango. Tokoannonce pendant matanga. Merci beaucoup, honorable. Merci.